Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpe limamaka nte lobi. Kolapie mapapu asopi mafuta, tokokisi ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Le Nazarien. C'est vrai, maman ya sœur Marie et notre maman ayeko akoko na biso. Donc Sophie Ngolo atikaki biso avant-hier na ba désert. Bon, pour les artistes, les grands, ngai bango ba coach. Donc baza ba coach ba coacher. Nayebi ke bazwi déjà information de loin, mais seulement nanu ba approcher biso te. AMCC eza union mpona ba artiste. Eza te, c'est pas dit que AMCC nde eza na so, so mama artiste moko akufi, faut balandele kaka, non. Pour vos annonces, vos prédications, vos clips, vos vidéos et autres, il n'y a qu'une seule adresse. N'hésitez pas à taper www.lesnazareens.com. En ces jours, nous sommes en pleine promotion extra matraquage. Olingi promotion ya produit na yo eyeba na monde entier. Olingi actualité, olingi visibilité, contactez Les Nazaréens, 100% chrétiens, toujours vos amis. Oui, Nkolo apambola yo bien-aimé, et puis apambola bato bazolanda nga sikoyo. C'est vrai, maman ya sœur Marie et notre maman ayeko akoko na biso. Donc Sophie Ngolo atikaki biso avant-hier na ba désert. Akufaki déjà, asalaki crise na ndako. Donc nde nazoloba awa eza na morgue, totia yango na morgue et puis tozo kobongisa ba programme nyonso ndenge esalamaka bien na ngolo ya Nzambe. D'ici semaine prochaine tobimisa yango mpo totala ndenge tokoki koenterrer ye. Que son homme repose en paix. Nzambe ayebi pourquoi permettre esalama bongo. Malgré eza mpasi na motema, souci, parce que c'était une maman oyo atikalaki wa mama na biso, atikalaki kola nyonso oyo mpo na biso. Ba musicien ya sœur Marie, on passait comme ce que na nzela na ye akoka koconsoler biso na bilo mosusu, kofunga biso banzela mosusu, barelation mosusu, parce que ye moto ayebi yango mpe mie. Mais atiki biso kamba moko boye suite ya mwa maladi mwa moke dérangeaki ye. Nzambe azwaka lokumu. So mama akufi, koloba souci, souci c'est bien, souci parce que omoni sœur Marie azalaki, c'était azalaki mwana moko boye alingaki mama Sophie makasi, parce que nga devant esika mwana ba sœur Marie epa na biso awa, soli epa na biso epa ba sœur Marie quand mapango na bango. Donc c'est-à-dire sœur Marie va na ma campagne, biso za na Masina. Donc c'est-à-dire on est kosala trajectoire wana kozwa quelque chose papa sœur Marie komela mama. Donc je me souviens encore, par semaine nabeta un sous détour mpona napesa mama na quelque chose. Donc mama na sœur Marie azalaki presque nyonso mpona ye par rapport bana na ye nyonso, mais sœur Marie mpena amemaki na motema. Mais ere aperdaki Marie, donc ezalaki choc moko boye, naye même pas comment koexpliquer yango. Ezalaki mpena choc makasi. Donc amonaki comme si pour elle c'est fini. Donc nde esalaki souci wana, nde esalaki esali ke memele na liwa. Ezalaka à cause ya souci ya kozanga sœur Marie nde esali bongo. Mais Nzambe mo ayebi le pourquoi, parce que Dieu est capable ya kosala nyonso, mais soki bapermettre akufa, Nzambe mo ayebi le pourquoi. Lokumu ezongaka mpa Nzambe. Bon, likambo bazolobaki mama naza ndoki, bazwi circule wana, oui, nga mpe nayebikaki yango mpe nayebi yango nde balobaki. Mais en réalité eza nango kaka omoni soki bato bakufi na famille brusque kaka bongo, c'est-à-dire bakosoupçonner mutu nyonso. Donc nde omonaki bando babongo, mais c'est pas ça la reste, parce que mama wana Sœur Marie atambola na ye partout. Ça surtout okende partout na mama wana. So azalaka ndoki mpo na kolia ye, alia banda kala mpo na aliaka ye te. Kaka ko mokolo akomi star, akomi renommé, alia ye. Non. Eza kaka ke aza na ye ndoki te, aza ne kaka mama. Omoni biso na Afrique, soki akomi ya mokolo, babengaka kaka motu ndoki. Mais aza ndoki te. Kolobaki banégligeaki ye, ezali mpena konéglige ye te na bandeko. Eza kaka ke eloko esalamaki, eza kaka ke ere matanga esilaki nde famille na ye babaki bakende na ye. Bakendaki na ye, kokende kokende na famille kuna nde esalaki ke akibela su kuna grave. Nde système abengaki bana baya, bana bayaki un peu na retard. Nde omoni ke banoko basilikaki, bakomi kopesa kocirculer bainformation ya mabe, kaka mpona basali famille, basali bana. Mais seulement Nzambe nde moto apermettre ke Mama Sophie atika biso, nde atiki biso. Eza tika mpo bana banégligeaki ye so ndeni te, eza kaka bongo. Bon, pour les artistes, les grands, ngai bengo bacoach. Donc baza bacoach oyo bacoache, donc bagrand oyo Nzambe atomboli, nayebi ke bazwi déjà information de loin, mais seulement nanu baapproche biso te, na babengi te. Mais nayebi kaka ke baoya, surtout tofixe programme na baoya. Mais ce que moi je mairie ezali ke toorganize yango ezala bien, c'est-à-dire même e baoya, excuse, bakuta bainstrument eza wana, comme ça oyo alinga ayemba ayembi. Comme ça baartiste bakoya boye, bakuti bainstrument eza te kaka boye. Or artiste alelaka na loyembo, donc faut bakuta bainstrument ya qualité bien, toluka podium ya bien, nyonso ezala bien, ezala un peu VIP. Comme ça so baye, comme ça bapreste mpe ezala première part na bango mpe contribution na bango. C'est un peu na sens wana. AMCC eza union mpona baartiste. Eza te, c'est pas dit que AMCC nde eza wana so mama artiste moko akufi, fo balandele kaka. Non, eza mpona baartiste. Soki AMCC emoni basimpliquaki ntina bamama babanda koya kolanda, parce que mama alekaki na télé, alobaki bainformation moko boye nde esalaki mwa bien te, mwa MCC bayaki. Mais comme mama akufi, c'est encore à la veille, lelo eza di quoi, deuxième jour, nayasi ke AMCC baza na rapport wana. Si bakosala eloko moko boye mpona honneur ya sœur Marie, Nkola apambola bango. Soki bakosala te mpona kosala parce que aza artiste te, gloire à Dieu. Mais ce qui est important, nayebi ke Nzambe oyo abengaki Marie Misamu akosala quelque chose pour mama, tokuni mama na honneur. Mais esali nga souci makasi, parce que soki sœur Marie azalaka, ma nayebi ke mama oyo anga tonga tokundi na niveau moko boye, ngo azala mpe différent nde tokunda ye lelo. Mais Nzambe aza lokumu quand même. Tokosala effort, tosala effort elongo na famille mpo nyonso eleka bien. Mais eloko nakosala kaka, bandeko nyonso balingaka sœur Marie, bandeko nyonso bano soutenir sœur Marie, baya. Famille eza wana, baza un peu délaissé. Si peut faire quelque chose mpona kaka to honorer bamama, ezala bien. Nzambe akopambola biso nyonso. Bon, organisation, totiani ebembe na morgue, donc semaine prochaine déjà nde tokobimisa ebembe. Ensuite tokofixe yango, tokoloba yango, tokoannonce yango na bato nyonso mpe bayeba. Ce qui est important eza kaka ke famille baza kosorganize mpona totani tokuna mama na honneur. Mais ya eloko moko eza oyo neti ngai esalanga mpasi, eza kaka ke mpona orchestre, orchestre sœur Marie eza une pièce mise à part, eza famille te. Donc c'est à dire moi to nao parler, naoloba lelo eza na compte orchestre, parce que je suis le président du groupe de la sœur Marie, nde omoni ke naoloba na compte orchestre. Donc ce qui est important mpo na ngai ebi mpo na bamusicien nyonso, j'aimerais ke bamusicien mpe baya balela mama, ezala bien. E bamoni bamusicien base présenter, toloye instrument, toye, tobeti, tokumisi Nzambe, totomboli Nzambe. Oyebi na circonstance nyonso tokumisa Nzambe, tokumisa, toadore Nzambe, tokumisi Nzambe. Et puis bamoni bamusicien baye na fleur na bango, batie mpe fleur na bango. Epi bamoni bamusicien baye, bazwi mpe motuka na bango, bake ti na cimetière, totiki mpe fleur, toye ozonga, ezala bien makasi. Mais on n'a pas assez de possibilités parce que toza délaissé, toza baorphelin. Nayebi ke bato basungaka, bato balingaka baya. C'est pas tout le temps ke fo nayebaka ke boya bosunga biso. Non, ezokomi kaka komi komandia te, comme kosengasenga. Non, c'est pas bien. Mais ce qui est important, soki Nzambe atouche moto, même de loin, tu peux nous appeler, contribuer à quelque chose. Tosala makambo eka sans problème. Il nous faut des instruments, il nous faut organiser, kobongisa bamusicien nde bazala mwa uniforme, bamusicien mwa part, bamusicien ezala mpe na contribution ya mama, parce que c'est mama ya sœur Marie, banga mama, mama na biso, kaka koko na biso. Donc faut tohonorer. Donc bandeko bakoki kosunga biso, groupe Marie Misamu. Mpo to assister mama oyo. En tout cas, nzambe apambola bino makasi. Soki biso na numéro na biso, ozwa biso 00243, otia yango mpe komi 89 56 44 057. Donc 00243 mpe komi 89 56 44 057. Oyamba ngai, président Dache ya groupe Sœur Marie Misamu. Na se contribution na soki eye esunga biso orchestre tos'organiser mpo tocontribue. Nayebi ke famille mpe aza kos'organiser na ndenge na bango, mais orchestre mpe fait participer, parce que sœur Marie aza kwa mama na biso. Elle a été tout pour nous et puis totikali tocontinue histoire ya sœur Marie, tocontinue vision, parce que Nzambe apesaka vision, apesaka mpe provision. C'est nous les provisions que Dieu a donné. Tocontinue vision sœur Marie azalaki nango. En tout cas, ce koza biso kolanda biso na mosika, fait un effort ya kosala quelque chose, parce que te eza moke. Donc d'ici la semaine prochaine déjà tobanda baprogramme nyonso. Donc Nzambe na lula opambola mpa okanisela yo. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. David Nazamba ayebana.